Quoi? Gentil Wabatindi bis, n'a biloko nyonso na kati. Ah, yaya tika. Maman. Il faut que tu te colles. Comme ça, il y a un chauffeur, il y a un receveur. Vraiment content. Naza na mbongo te, naza na mbongo te. Maman naza cameraman, naza tout la bat nyoso. Oh maman top boss za kumuka ngamo na sirinoma. Puis na préféré banda lelo. Tonga leader te o fondateur nante cheke. Omoninga, na mesa montage, na flat climatisé, na préféré flat climatisé. Sanga omo. Na pomo. Obama nani? Wala tukuze. Na ala banena ndumbo yo. Yo yaki kokoma to ila mobile number. Ndimoro kokutangira kwa kukoresha nsapira machine ke bamtuma wako kokushira. Hein? Ndimoro kokuya kwa kukushira nsapira ya machine ke bamtuma wako kokushira. Ngoka nshamo teketa to bato alibeni. Alobi ayo kotikela yo clé ya muka. Gentil Bois, champion. Il commence à dire n'importe quoi. La vérité a triomphé. Makambo mususu tangu musali nzamba lubi tala yango na misu mokobo esituwe apotre odo mafuta tangu ye ateya kilobi lero madodo mutu ateyi madodo mafuta yaya izali muloba ya nzambe tangu tozoyuka yango omoni mama ani nzadi na makareni manesa baloba kinini lelo itusepeli ti mwana akendaki na mikenzi ya putu lelo fale biso te viva bolie me tala makambo tozomonaka papa kula uti kukufa lelo roi david bikuta bola wana ye mutateli lelo idukula fabrice ncheka kenda Azande karua Salomo. Papa. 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 Maman, ça me sikoyo bonzima ngai te. Donc bokonzima ngai te makambu oyo nga na uti ko apprendre papa. Bonzima ngai te po na minitio. Na mona ngolo kwa ndoto, na mona ngolo ko la filme. Comment mokile ko zala boye? Siko botala nga botuna nga sikoli kama ona nesa bino eza nini mama. Kasi ozozi la pe po tutuli. Na bande ko za botuna nga po le temps na yebisa bino. On est en a yebisa papa. Yebisa mama na bino de batu. Attention, webi ke se meki suzia za ki na kishasa. Ah donc bon yo makambu boye moto na yo mpo komi ko employé. Olobi ni mutu na nga. Maman, ce qui est grave, maman Leki. C'est mec qui souzi akoma na mobali awa na Kishasa. Et puis mobali yango mama na ngai azala talo kwa ya na nga Batista mobali kitoko ngambe mobali ya kolakisa na miso batu tie. Moteki mai. Donc mama nao esanga kwa vertige na vandi na baninga na ngai. Tozo beta ka ba masolo ba réalité à vie. Mama 100% na yeba.
lisolo ebandi Kinshasa makambo ezali bomona mutu mosusu tina te mais soki abimiseli yo mwasi okondima te moninga nanga mwa bato betaliso neti dudu soup wana teka au pire ser ana penda uti poto aye penda bakoma ovanda ne pe fota la place ni avandisa ser ser ana tela mwasi kitoko pe me nazoyoka noko ser ana Suzy Bantu azala kuna mobali na poto Batista bobo papa Suzy ya Suzana na mobali a opi opire ateka opire babi avandisaki na ndako moko inachevé do ndako moko ya tina te ye azotika ya Batista na poto ye azoya kosala kindumba na Kinshasa na mbongo ya nanga oda bengisa tanga mwana bango abengisa nga leki na ye ya suka abengisi nga te abengisi Suzy babi ko na pesi papa raison napesi papa raison mokilo oyo eza nango na ntina te pena semeki Suzy o nga nazolala na ye nazolamuka na ye tozolata robi moko biso mibale nga nalongoli ya lati azongi ozali na tensiomètre wana talanga papa eza kutu likambo ya tensiomètre te eza likambo nonu nayebi te estce ye Batista ayebi ke Suzy ayaka Kinshasa ayebisaka biso te pourquoi toyebake mwasi na ye aza na Kinshasa pardon contrôle na ye papa mama nayebi kutu te soki asa zongi soki mpe aza nanu nayebi te nazali deja na tension nakoki kolaa ayo otela biso bata pasi Batista aza mabe azoya Kinshasa yango likambo mwasi nanga azoya yabenga pete sai Batista ayebi te ayebi te ayeba te ndenge oza na mwasi na ndako aza te akoyeba te ndenge amoni nzungu ye ayeba obe koloba makambo mosusu kasi koyebisa bato te mwasi na ngai ajoya mpo ngai nayebi ntango katokunga alingaka ye awa na Kinshasa mobali na ye edi mambu ayebisaki libota vande semeki mpe akoyebisa biso te ete mwasi na ngai Suzana ajoya banda mpe na bando abenga yaya na bando obenge banda na nzela répondeur mayaba eza te yo moto mabe ye moto bato bazolubaka makambo ezali na nzela yo ozolubaka na bato bakombo mokombo oyo ezali makambo ya nzungu na makambo ya bato eza soni ye Suzy azosaki ndumba le kuna na mibali bino bobunda ole boluka solution bobenga mwana bino mobali boexplike makambo na ya osala mwana oyo ngai nalingaka pe ya Batista nga kutuka mpona bwana nga kolanda makambo ala nga moko kutu leki na ye oyo yambela libela tikela ngai agresona kobengisanga na poto te alobi wana te boni ajongi mpoto mama nayebi te so asazongi nga dana yokai yakanda nayebi te soki aza kanda Kinshasa soki asazongi poto na yo moko Japan naloba te mona oyo ngai nalingaki mingi awa te Suzana ngai naotema na Suzy lokwa sakoshi na loboko aza na gauche ngai naza na gauche Suzana ateki ngai balingaka bokilo yango ndenge nini nabimi bokilo malamu te Batista te toyeba ndenge nini bomoi nanga esimbami epai na yo nyonso naza nango euta se epai na yo okoma kombo na ngai na buku ya bomoi oleki nyonso mbotama na yo kolo nanga nyonso ezonga a zero kolo na kembo alati nzoto aye kokufela ngai atiki te asali lisusu asombi bomoi nanga na makila na talo nakokanisa yo na nani oleki nyonso oleki nyonso oleki nyonso oleki nyonso pokufelaki nga oleki nyonso oleki nyonso oleki nyonso pokufelaki nga oleki nyonso oleki nyonso oleki nyonso pokufelaki nga yoleki nyonso oleki nyonso same malamu oleki nyonso
olekaka bilembo yesu olekaka tina ester akomaki reine natiki tie na réception wana oui ça on va bon ça chambre comment expliquer vraiment ça Fatou nazoka moi souci asa awa yo préféré obengisa mwasi na yo que obengisaka quelle honte mwasi ya non yo zela depuis ah bon niveau comme on mettre le drame na famille on met yo te et ba la bien yo aussi verra on a surveillé souci depuis qui mais comment asa na kini awa kulukata oyebike ngala tina bilo et pas souci après ça yo ya ba tu ba beta li solo to vandi to zai kuna yo petit na tamba na beta li solo garçon mo zoba mo fanda kana zobela masanga o lula wana azo alungwa kuna alo baba biloba loba oh ngo na bi e ba garçon bo po mo pasa mo sa singa bi ya bazana basi nga kuna na viena nga mo teka au pire dudu soupe kana mo sne mo ya kanya uta poto uta londra bo ba le mo bo nani comment nani dudu soupe abi muto ko ne dudu soupe ateka au pire abi ana mo sne mo uta c'est sérieux au soupe ça ah yeba tu sabon ko tuna benga kino poto na benga ko poani est-ce moi pas mususu quoi pour la sentiment teka boka bolanga na mona mwasala tu sais que obike passion nga na mona pona souci na souci to zaende Fatou na tunyo kasi nga na souci to zaende na koti mangana waza petite sœur à souci soit délicieux parce que toi les vieux abando beta solo mwana na ebi souci te ah beta lisio kake masa na ngai yobi ngata mwana mina ba c'est là qu'on a expliqué no ya ça bien parce que tu na bato lo bano banda chambre oyo kanga j'ai tout compris mais je doute na so douter na on débatté mam petit na ngana bano ba bina ngana viena ngamo be dudu soupu kutunyanya za be dudu soupu na ngana mosta uta na poto kutu mobile ko mone Batista mosta uta poto souci bantu bosa pembe so teli kutu place viena bomba ke viena teka opi yaya na tikali nzoto esalinga cher de kunabi komone nani Suzy bantu mobile Batista kutulia zana auta kapoto ayaka kitaka na ghetto soki na chantier soki wapi Suzy quoi alanda mobile ona teka maya zo uta poto biso to yebi teke Suzy zana kisha siko oyendako mais c'est pas possible omanda zabo na boku koyebisa ba papa ke yo zakini na boy ko ba papa parce que so na yebisi papa na moto papa na moto mama na mama leki elinda na yebi ngara yebi auto sanga na bo pesanga chance tout le bateau filé to kana si c'est vrai na la posa mona doudou na mona doudou wana en personne comment doudou mona poto alinga mutate grandma na koti masola famille na bilote waza petite sœur na yo tu comprends quand on expliquer nga dans la poser nga kana bisinga non yo il faut jouer le pango il y a déjà nazabo ayebiti déjà place na pour na kitaki alandela yo ka fait on a solo moko makombo na Marcos on a logo fait à proposer nga na sango pour na fait à pire mutu na nga na idée yo vous comprenez basi bara bandoki Marcos basi ba bandoki fait petit ngala nyo comment makasi pour na souci ngala beta gazon na famille ya souci hein ba menasanga makasi ngata petit ngala teka Fatou elala ngabo yana ngati ko na kete ngala teka ba sapatu Suzy Suzy azonga mteki mai s'il te plaît toza na flat hein na ngi masolo to solo côté na beta gazon na baka Suzy na memo na poto na sala effort ki mobali passe bolingo na mwana ke mutu alinga atali ya lingi na la comprendre mobali na comprendre pas maître du chinois na mwasi ne Sandrine Boluku balo balanga Suzy ndenga zawana ata mwasi mo Batista Batela boye tana bengi maître du chinois na senga bi vie tama mbele kala kineza bobo agangi alina kuna na lando ana bike Suzy ata pana bino ngabi akosa batu ngana de vraiment ni beno avena anana isate moboso ya Suisse na Hollande expliquanga mwasi ndenga za donc mwasi akamate ngana idée c'est peut-être kuna saka ba mate ko za non quoi bisa mate parce que nazana ba polimo ya Sandra maman bonheur fala tinda maman mais la zone ngate na kutana ba to c'est non pour comprendre ça non pour pas faire yeba nini na yo tikonde za bo laksa ya si place bango basa on accélère on est kasi ya moto ba to ba stratégie on m'a sur balanga na zone ni maté que Suzy akosa et ça que to luka ba stratégie ndeka to za boye o comprendre to yeba neni to ça le poto kanga na lobo il faut to kanga ye boye kasi yango to lo ba ya ye akende ala ndebi na zo peso transport
Nous avons besoin de transport, nous avons besoin même d'avoir place, nous sommes à l'eau. Fatou, pardon, vous pouvez savoir mon intime. Là, le gros juste le transport. Voilà. Ça va permettre un gain au tambour, ils allaient pour nous. Zala la confiance. Je suis ton frère, la plus comme la casse. Oui, maman. Mais yo, Zarapi. Mais salon depuis. Regina. Regina. Salon Zarapi. Ah oui, d'accord. Déjà ce que moi la minute qui t'arra. Merci. Mon château qui est rapidement parce que non, c'est-à-dire qu'il faut que n'a pas français. Ouais, c'est bandelier, il aura au moment où faut ezala pour mon petit garçon s'il vous plaît. En fait, c'est-à-dire tu sais le bien c'est que après ma séjour union sort les kisiawa ba milinga gain de cause de stress. Non ça va aller. C'est dans le mieux. Pourquoi pas après c'est regarder ça. Quand il faut pas oublier sa zone. Ngana moni yeve. Yo vena ngana sali on kan netolo ba ki ebi kenala ndiye sima. Na minute on na zolo babwe na zaka na ye. Vous comprenez? Yo sala boye. Na oti. Webi ke bati mama be. Ah, te bati mama be, vindi ko sala moi si on a besoin. Zala, petit nanga. Ve. Louvemba. Allô. Allô ya. Webi ke tinde to sola no ba lekinga. Omoni. Ve, na moni. Ah, les aboyés. Donc na mobali vraiment. Asa mobali ona. Zela. Zela. Omoni to sola no lekinga. Donc on a contrôle na ye. Alekinga siko donc on a contrôle na yo. Mais t'inquiète, elle est bien. Landa ye malembe. Hein? Louvambu côté na Moula. Côté ya Saint-Louis. Na Saint-Louis vient na moto. Ça non comprendre. Côté ba dans Percy. Mabwana. Voilà. Quoi badari. Côté na to côté. Côté ka wa yo moto. Bonjour, s'il vous plaît, où est-ce qu'ils ont fait le dérangement? Non, les Kamasube, Kanina, tourné à mon tour. Ça va, Kuna. Merci beaucoup. Soit pas quand on a toilette, Kayo. Non, pas son papier. Vous êtes à Michael Jackson. Bébé. Bonsoir. Je t'adore. Oh, moi, c'est Nanga. Un peu de selfie avec nous. En tout cas, merci vraiment. Merci. Chef, mais au tigre matière, on ne faut pas maïs. C'est un petit besoin. Mais où mérite pas? Pourquoi maïs c'est non? Ça dit j'ai compris. C'est non, t'es pas maïs ça non. C'est pas grave. Vous allez dire sur le level pour à quel nom? À quelle profondeur? John de la côté de Roumanie. À la fin de Michael Jackson. Pas tant que tu maman il est tu te vois. Hapa na kati. Na moni mwindu mwa wala sima Roger. Yete na boko. Ah, ça no. Mwindo alezanga. Mwindo alezanga. À la veille, papa na suba la villa moi bini. Nakenda na salon de coiffeur on aura tama suka zate. Et puis place madame ba inoka de suki sana taba 2 heures de temps zoya tek tona na église ba koti. Gi. Ngai justement ba ochanga coin pour recueillir. Comment ça va? Je peux tomber là. Ok. Papa, ça va bouger. Aïe. C'est bien. Oh là là. Enfin. On gaze là na moi c'est dans la salle. Non, ça va. Moi je suis content. On va compliquer, Ça va compliquer. Zela na benga. Non. Mais allô, quand on a besoin de chapeau, moni na lingi. Madame
Ma femme que j'adore. Nani? Yom doto ko ta toilette. Ah, na uto ko ta toilette. Je vais retourner. Oui, on voit ba so na nani. Ça. Donc mon ballon on comparer ngana yi. Mon ballon ngoye. Bongo yo na. Na ba festa tremblant. Olingi nini? Attention. Doudou Baptiste. Ah, faut le bananga tano mutozo le banai. Nani? Baptiste. Wa katia. Tu veux m'expliquer au final, c'est les animaux comme ça. Je suis expliqué. Non, bête, non, bête, on a vraiment ingrat. On a vraiment ingrat, maman. Dans le foot, on peut foot, on a vraiment ingrat. Baptiste, t'as expliqué, Baptiste. Mutema, je fais Mutema. bomoi nanga esimbame epai na yo nyonso naza nango euta se epai owaka yango bobongisi deja botyanga mpesa bie mpo roba vola pembe aussi sa coiffure après nalati Salama direct. Tu vois que ça a la différence. Alors, ça va aller, faut que ça va aller. Faut que ça m'aide vrai. Kati nakomona ye basuba sona biyimbo ye on a commis déjà. Oh maman, dans le binaza et pas ma la différence. Salamo ya kitoko, basala rabablo on a revient. Non, Nobi, et ça juste côté terrain municipal na Bandal. D'accord? Avenue Thierry 300 Vendée. Ah ouais. Sokomika wana au Salingasi. Ah oui. Maman, bonjour. Tu vas bien?
Merci. Bon, comment on met la terre pour n'en battre entraîneur. Maman, ça va? Ça va. Ah oui, bien, tu n'as pas eu ouais. Nalingo salé va bloquer on a épicé à jour mon. Eh bah style américain mais you n'aime mieux ça. Moi pas modèle on est. On a mon ami mingi trop naturel mais c'est très bien. Je comprends. C'est là où est ça là bien. D'accord? Merci Nabi Talana Bino. Merci. C'est bon. Quoi? Gentil Wabatindi bis, na biloko nyonso na kati. Ah, yaya tika. Maman. Il faut que tu te colles. Comme ça, il y a un chauffeur, il y a un receveur. Vraiment content. Naza na mbongo te, naza na mbongo te. Maman naza cameraman, naza tout la bat nyoso. Oh maman top boss za kumuka ngamo na sirnoma. Puis na préféré banda lelo. Ponga leader te o fondateur na te chèque. Omoninga na mesa montage, na flat climatisé, na préféré flat climatisé. Sanga omo. Na pomo. Obama nani? Wala tukusha. Na ala banena ndumbo yo. Yo yaki kokoma to ila mobile nanga. Ndimoro kokutangira kwa kukoresha nsapiba machine ke bamtuma wako kokushira. Hein? Ndimoro kokuke kwa kukushira nsapiba ya machine ke bamtuma wako kokushira. Ngoka nshamo teketa to bato alibeni. Alobi aye kotikela yo clé ya muka. Gentil Bois, champion. Poète va comme ça, il commence à dire n'importe quoi. La vérité a triomphé. Ouais, merci na Batunia surtout Oyo Balingaka Biso, Balingaka culture congolaise, africaine. Merci na Bandekonio surtout pour commenter na kati ya film Bolingo ya Gazon. Merci na Nyo surtout Bolobi, Oya Malamu toko te saisir ango, Oya Mabepe to luka to bongisa. Lelo na oloba mingi te, na oloba mingi te, na otika mutu na mutu as explosé na Oya Zanango. Boute kolanda epai wapi Batista. Hein, donc Batista, artiste munene à Congo, a outi ko se déchaîner na rôle kitoko oyo bino nyonso botali, bato ba sepela na ye balobaki, balobi penza ke tete boye. Yango ye moko azali tellement tozana suka ameka koloba par rapport ya apport na ye na kati ya film, avantage oye moko abimisi ou bien oye moko pe azui na kati, donc sans pour autant monopoliser la parole. Bonjour président Batista donc ouais, Chapelé.
Toi, Mikolo, dans Bolingo Gazon. Beta Gazon. Non, non, on peut savoir bien micro. Comme ça, il va s'exploser. Nous avons bien le bagarre mouké quoi. Donc, président, il va s'exploser. Alors, bah, oh, yazanango. Nakatia bimisa bimisa. Expliquez biso Bolingo Gazon. N'engeni nezaki, n'engeni marambozo kende. Et puis, et même lieu penini. Donc, loba penazala yo moko puis na suka. Voilà quoi. Bateau ya yo ba soutenir kio ou bien o ba soutenir rayo. Au tangi tangi bango. Pour ça la bien pour. Voilà, tu as souka ya Bolingo Gazon quoi. Voilà. Merci président Chapelet. Et bien là on l'obéate. Mukega on l'obagara. On moni résumé déjà. Sur Salara pour bino bolandara. Les soins tirés zande abino. Bolingo Gazon c'est-à-dire na linga ki moi simoro boye souci bantu o bino so boyebi. Mais maintenant il m'a dit qu'un jour Chaher mon père au salapé miracle. Donc nzamba mystérieux. Donc na moi maele mukena sayi nango ya shai nangai malgré famille babola mais nagi décisif na ba projet nangai sayi ke na betera mutu fort ira mikili pe pesaki alors comme moi ce de linga tanga passer pourquoi pas to kabwa pe tanga bisengo ya moni ke na betera na Suzy Gazon que un jour ngana sala ke azala na meme na miki de betera Gazon mais ta place Gazon meme ngai ayesu langa sumbanda kaka ya Chayer. En tout cas président Chapelet n'a pas la idée vraiment idée puis scénario vraiment et n'a pas acteur va jouer vraiment na merci na bato ba incarner ba rôle parce que tout ça refait société tout ça la raté pour tout ça la bouffon tout ça va n'importe quoi et ensuite c'est qu'on met histoire mobwe les sons attirés quoi prendre moi ya otika to ya ozwanini to na baksanini ya lo bape mingi informer za tenir lo begara donc keneka on remercier ba ndeko nyonso ba fanatique nyonso yo balingaka art dramatique o balingaka théâtre congolaise c'est-à-dire place boza boumela bozanga orgueil boyebi ke cercle za kilo yango boliaka na batu yango botalaka filme na batu yango betaka pe lisolo na bandeko tala filme moko bolingo eza na bolingo Gazon Migra Malunzi les grands réalisateurs muta image muta simi montage muta filma ibele mama wela muta filma nzambe oh filma Jésus to filma ah mais to bigara aigle miss moko misike monaka en tout cas vous mettez la place à Migra Moussa Kitoko na remercier ce bateau ba soutenir ba artiste on va soutenir ba artiste on va faire nga papa social Adricha motomètre beba si beba en tout cas papa social Adricha motomètre maître Disha vous mettez la place à na bi oza pa na makalate oza na les grands producteurs Jean Chibo Chibo ba zolanda yo en tout cas, le grand producteur Jean Chibo Chiboaboua, grand poète, le grand producteur, où met la place aux Lina Mayombo, habillé international. Moutaboya Agesa Mokinae, parce que tout le monde a par-ci par-là, vraiment, donc, il y a un beau exaté. Oh, boy, il y a un Agesa Mokinae. Pour cela, ça va honorable. On a ça va président de la République. On a ça va saper. Japonais, toute tendance. Vous mettez là. Sandra Mama Bonheur, Nagatsa Lyon, boutique exotique. Sandra Mama Bonheur, Maman na Naïs, Maman na Ken, Maman na Israël, Yayana Meje, Yayana Mami Bibiche. En tout cas, vous mettez là vraiment pas ça. Et puis, dans la bonne santé, les grands poètes Manitou et Mani. Bato balinga théâtre on va soutenir biso le grand Manitou et Mani na katsa Allemagne papa Marcel Malonda na bossa na rote maître papa Marcel Malonda papa na Chanel Malonda ouais numéro ça pour la critique ba remarque ba critique bien là ba remarque pour par rapport à film na évolution ya artiste na bino plus 243 998 69 50 21 plus 243 9 98 69 50 21 champion soit bango abet à gauche abet à droite champion soit bango Oumela na bo santé Zuma
Zuma, président Zuma. En tout cas, vous mettez la place aux et puis tout ça, on a 400 d'or, on a 400 bandettes séparées. Tout ça, 400 bandettes séparées. Tout ça, pas chef d'état-major. En tout cas, bien, le matin, Bambota trop. Quel est le 400 Kim? Vous mettez la masse à l'angaï, Bino Tour, Bino trop. Alex Otik, Tite Mabaya, l'homme idéal, la partie Bicento. Puis vient là, Pierrot le Blanc. Merci. Voilà, donc, on a beaucoup de Landa, Izagi Bongo, président Batista, où on a naïe, tout ça qui n'a pas rôle un peu, ni tout simbagi film, ce botali côté naïe, Adagi Chayer, Mogo donc, Talara Chayer à Pembe, Mandima Bouga Pembe naïe, Ateka ba Ketch, Banini, ba Obenga Ekotu, Maître Benga Gomonini, Mundele Nani. Mundele Ndundu quoi. Donc Hermobo ça peut mettre Obetali solo Mundele Ndundu, Oyo akina yimikili. Pembe ko na pesa ngona moyi, parce que mbongo ya bienzaka na motoki na yo donc natikaki kobenda bote oyo nasali na donc nazwaki temps ya koluka vraiment oyo nzambe alobaki non na motoki na yo nde article 15. Voilà, donc elingo olakisa ke ozala na libanda ozala na mboka oyo luka kobunda ngai na jouer rôle ya mutu mo bomoni benake excès de parasoleil, excès de parapluie la yango loko tekmo kotaki tina babutu ezanga ina kombo elongwe parasoleil elongwe parapluie comme paranyonso quoi. Donc tara mutazo boudé tina salon mazanango fier koleka na JDT na JB donc tina douche mutazo boudé mais bien paranini ona ye na maboko. Donc pour expliquer que orozano fier bongo mais osuka hôpital elo yo vandaka chez les parents bilambe belé faut ba boko la rayo mabe ba jeune boka bongo to teinde bino Zano le roi Batista kende beta kayo luka mbongo abeti gazon na tembe yango abimaki libanda ozo comprendre quelque part to ngape to teya batu bazalara bobuta mwasi na mobali ki bomwana bomina makila bolongola bazemi boseba mambo ebele tala lelo yo gazon ndenge bebiseli coquette libala azwaki libali mobali ne ya bien utiangola mais bakikanga bango afragant pour la nini gazon donc balingana yina tembena delix donc quelque part eza mabe eza vraiment mabe bato bosala ango botika nazanga mon côté Charlotte Makebe qui depuis Allemagne maman na Charlène na pesio bambote okenda wapi ko okenda wapi Makebe ke nazanga mon côté na kata film bo mona bato bazaki belé toaki na ba président Zuma oyo a incarné rôle oyo moka koloba président Zuma bonjour nayo moi bambote moi li solo et puis na kata film ozaki nani et puis ce qui film ezaki mabe to ezaki bien yo mo expliquer biso toyeba quoi dans les bons. Merci président Chapelet, merci d'abord na histoire ya bien oyo pesaki biso to incarné bolingwa gazon tango seka tango sepela na Chapelet bo sepela na Delix eza directement conseil ngana zaki camarade ya Delix conseil oyo biso ando pesa Delix ezaki oui okola tanayo bien mais so ozana mbongo tema sananga wano kambo balite po fani bano mona Delix aola ta bien a boudé ko biso to vante na barboy biso to somba biso to somi bien mobo ya $5 il faut le camela bien mobo ya $15 quand pour les clubs so pour ya danger mais c'est bien bon mais c'est bien bon ko c'est bien mais boningwa gazon eza vraiment éducatif. Parce que sur toutes les branches, histoire, réseau éduqué. Biso pesa qui conseil, na osinga kana bandeko oyo, boza kwa Delix, boza la bongote. Tant on l'a bien, fait ba pe ko bisambongo na yo pour no bala mwasi. Vraiment ils affirment bien, mais na ko pour la mbula boité. Président Batista abetenga libanga pe na boki président Batista. Pour auto boka ngapa na zungu président Batista. Ouais, c'est comme ça quoi. Vraiment na pesi merci vraiment na batu nyonso au bodlanda qui filme oyo et bo pesa bisoka confiance. Le boss na bossani kombo le boss Jean Chibo Chiboboa Eco RDC bango so baboyi na bango yo biso bazumo tondimi na biso kai. Ah, tolo banini. Mokili ya mutu tu. Site internet za mutu nyonso. So boyi. Ngana ndimi na Jean Chibo Chiboboa. Eza par rapport ya nombre de vie. Merci na pesi mbote na ba ono so bazolanda. C'est votre humble serviteur Zuma moto pamba ya bato théâtre ngayeyo. Vraiment na pesi mbote na ba ono so bazolanda nga vraiment bato nyo so bo soutenir ba artiste quand des président Batista Otoloba wa to pesi no vraiment mbote bolemba biso te.
toi bande qu'on a bien bolemba biso te bo continuer toujours na soutenir biso et na pesi mbote na manager privé na États-Unis Lirette Katende la reine de Mwenya mama na Keana umela na ngwende na yovana na ngwende na na pesi mbote na ngai na Grâce Morera na Portugal. Grâce Morera na pesi mbote ya lo bana tanga kombone na misapi. Il était boss avant que le boss soit boss. Mon boss Issa Botuli na Londres yo tika ngate ngana zaya yo vraiment na pesi mbote na ngai na Solange Mbala motema bato ya Papito Las bana poto ya kala na pesi bino vraiment mbote na pesi mbote na mama Godin Zanza mama o afuka mapenza pona sambe na pona ngai mama Godin Zanza mama mapasa na pesi vraiment mbote na pesi mbote na ba ono so ngai mingi vraiment pona numéro contact bon on a besoin de solo moi bah si je ça là bien moi bah conseil moi bah aide financière et ça là bien par rapport à Moussala vraiment numéro on a plus 243 89 66 160 47 plus 243 89 66 160 47 bolingwa gazon botali bolingwa gazon et bon bah fini ozo ya boye bien bozape boke na site musute bozaka awa vraiment na pesi mbote na Montréal miega manu mobala mwendo par réalisateur a permettre le mi moi bino to mi ba réalisateur mwendo na pesi ko mbote na bino nosa. Voilà donc mutumoto va ni awa yazani maître Makofi yazana e maître Subengba Simba Batista ya keba zorai goshi keba mais bomona ke na kata bolingwa gazon yepe afigiraki ayaki parmi bato basombaki babiloko oye mwa oloba donc maître moi apport na yo par rapport à film et puis moi 2-3 personnes puis ça appuie moi bien quoi voilà bana poto o bolanda film bolingo ya gazon eza mama na film ngape nazalaki na bato ba participaki ya somba biloko ndele ndunda Batista alors teka ngape na participaki na pesi Ange Maungu na France na pesi Mama Lina Bonheur na pesi Sandra Bonheur na pesi Lina Mayombo LM producteur ou mais la pesi bozali nzambe azana bino. Voilà donc so bomoni binake na bungami bomoni binake na vandi boye eza pena po nangina loba mo muke bolingwa gazon aka mona liboso ayepo fungola na sima bandeko ne baza coquette jolie ça na peso bambote bana kati ya RDC Jorvi Mwanda moto mobimba pourquoi pas yo na pesi mbote na petite terre propre préfina na pesi mbote bref na bactère nyonso to ba joyi makasi boso na keli banda l'homme qui souffre de l'obésité financière Jerry Sangola c'est-à-dire aza tellement na mbongo que comme ça est obèse Katia Bueno Solange Bueno hein pona nini te Rachel Diza na pesi mbote et pas ya Romaine Poiti na bosanité hein c'est Fora Poiti na pesi mbote et pas ya Shekina Mvumbi la star des stars hein et sika wapi na pesi mbote na Top Charlie Kunga moi ça s'appelle mais tina kati donc yo mo allez-y comprendre Batista collègue na ngatenga pe na pesi mbote na Benin na dia mama général moi c'est ya mukosesi ay gomi mambo basi ya voilà quoi natanga nani ya pembe natanga nani yo ya pembe na pesi mbote makasi siko zali sans oublier Angel Simbu Fallon Elia ba Fallon na pesi mbote ya trop Charlotte Makebeke mama moko malamu Charlotte Makebeke okenda wapiko na Allemagne na pesi mbote et pas ya Clarisse Lukombo Clarissotte yo yebi il paraît que Kalamingi tozo ya pona marambo yo olobaki wana est-ce que vous allez bongo tonde nini voilà quoi na pesi mbote pas ya le nouveau marié les nouveaux mariés prise au PC mbote les nouveaux mariés en tout cas donc président Herman vraiment donc félicitations vraiment félicitations voilà moi empêchement zo makiri na zo invitation na ngai en tout cas on a eu un tournage jour wana na kena ko tourner à Kisanto et il y a qui vraiment en tout cas to bon ça na parler
Voilà. Donc, dans notre cas, c'est Pélissa, Bijou, on a fait Bambote, donc là, patron, on a Kotozali, mon boss, Jean Thibaut Chibobois, toujours, encore et toujours, Eco RDC, Herman Kassongo, Balobi, au Saliga Ndenge Mambango Zalaga, Tango Komelio, Biso Tozana, Poto Betelo, Maboko, Fetiki, tac. Donc, na bien, na facilité pour ma monsieur. Vous comprenez? Après, Oyo, oui, vous avez raccourci. Bye bye, n'a pas si bien m'embêter trop quoi. Bye bye, bye bye. Roger, tu es à Fandandi. Mon chéri. Maman, pour laisser ma propre, la beauté pas mon maman. Non, la bimane na beta da tout pas. Mais comment bimane? Eh maman na buzoba. On est à tout là. Allez, non, OK. Bonjour, ça va monsieur? Nous pas blanc, pas moi je viens c'est tout. Yes, Police, okay. Okominga. Merci mon fils. 2, 3. Ce qui n'a aucune chose n'a sauté. Ce qui n'a pas bama. Papa. Tu as bétail, bétail. Tu as bétail. Voilà si. C'est bon. Action. Boni boye. Ndenge ka yo sana. Oui, papa, on se fait passer. Oh, la salle. Oh. Mapa, c'est quand moi la mapa. Moi le bosso. Quoi? Gentil Wabatine bis, na biloko nyonso na kati. Ah, yaya tika. Enga nzambe. Mama. Il faut que tu te colles. Comme ça, il y a un chauffeur, il y a un receveur. Vraiment content. Naza na mbongo te, naza na mbongo te. Mama naza cameraman, naza tout la bat nyoso. Oh mama top boss za kumuka ngamo na sirnoma. Pina préféré banda lelo. Tonga leader te o fondateur na te chèque. Omoninga na mesa montage, na flat climatisé, na préféré flat climatisé. Sanga omo. Na pomo. Obama nani? Ono tu uje. Na ala banena ndumbo yo. Yo yaki kokoma to ila mobile nanga. Ndimoro kokutangira kwa kukoresha nsabira machine ke bamtuma wa kokushira. Hein? Ndimoro kokuke wa kokushira nsabira ya machine ke bamtuma wa kokushira. Ngoka nshamo teketa to bato alibeni. Alobi ayo kotikela yo clé ya muka. Gentil Bois, champion. Voyez, il commence à dire n'importe quoi. La vérité a triomphé. Bazo tuna nani ya salinga moyo.
pesi tina lelo